soit remplie de tes louanges. Que chaque jour elle dise ta beauté. Tu es esprit et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. Coucou, salut tout le monde, libota nyonso ya kabola sekele partout bisika nyonso o bozwami bambote na bino ya ebele nzambe a pambola bino na bandeko nyonso o bolandaka kabola sekele na Magi MB TV na pesi bino bambote ya ebele tika ete kimia na nzambe ezala kati na mabota na bino na kombo na Yesu Masia. Lelo toye ko partager na bino lisusu sekele na biso ya lelo dongo na biso ya kokalinga. Donc recette na biso ngoyo bozo mona déjà na ko lakisa bino étape par étape ndenge toko kabola sekle na biso ya lelo ya dongo na biso ya ko kalinga ba mama eza recette moko eza vraiment facile ndeko nyonso o lingaka dongo peut-être msolo baka loko ebima azei na ko kolia ngote recette na biso ngoyo to landa vraiment okomona vraiment ke dongo na yo ekozana zeite donc dongo na biso ngoyo biloko na biso oya lelo na eko présenter bino yango yo sekele na biso mokola lelo to kabola elongo na bino ba mama na ngai nyonso ya kabola sekele recette na biso ngoyo biloko na biso o tokosalela yango yo tokozana besoin ya mbisi na biso ya kokauka tokozana besoin ya litungulu na biso oignon tokozana besoin ya poivron tokozana besoin ya ndembi ai na pilipili na biso ya vert yango yo biloko na biso o tozosalela mokola lelo yango yo balandi na nga nyonso ya kabola sekele vraiment biloko na biso yango yo siko tozokata dongo na biso dongo na biso yango yo tozokata po totango na nzungu na biso tokalinga bamama tolanda vraiment étape par étape vraiment ekozala vraiment kitoko mingi patience vraiment na cuisine ezalaka vraiment bien po biloko na yo pe ebima malamu recette na biso yango yo dongo na biso yango yo tokati déjà bien biloko na nga déjà si déjà na préparaki déjà nyonso to mbisi na biso akokauka matungolu na biso biloko nyonso déjà ezaki déjà bien mbisi na nga natiaki yango na mai déjà avant nazwaki vraiment temps ya konettoyer yango po bambisi na biso ezalaka mpe mtu na mwa bazelu bamama il faut vraiment kobongisaka vraiment mbisi bien ntango ozolia donc oyoka vraiment ata mwa zelu te na monoko biloko na biso yango oyo nazotia siko huile na biso po tokalinga dongo na biso bamama soki okalingi dongo na yo bien okomona dongo na yo ekobima zei te tolanda vraiment étape par étape ndenge nini tozokalinga dongo na biso recette na biso yango oyo tozobanda mafuta na biso deya bien chauffe siko na kotisi dongo na biso yango oyo nyonso nazokalinga yango na moto moko vraiment ya se ya bien po ezika pe te dongo na biso yango oyo recette na biso ya mokolo ya lelo bandeko nyonso oyo bolandaka kabola sekele kobosana te kopartage koaime video bacommentaire na bino il y a quelque chose oyo bomoni ke emanke bokoki te kokomelanga na bacommentaire ekozala pe kitoko mingi mwa baremarque mpe esalaka pe bien sekele na biso yango oyo nazokontinue toujours kaka kokalinga dongo na biso nde tokoya kotia babiloko mosusu na nsima dongo na biso yango oyo ezokalingama toujours siko tozoleka na étape na biso tozotia baépice na biso na kati mbisi na biso matungulu ai komélange yango po biloko na biso ekotakota na kati nazotia ndembi na ngai yango oyo wana natie ndembi
sekele na biso yango bamama to partage video. Natie matungulu na biso bozomona étape ndenge nazotia baingredient na biso oyo toza nango besoin mpona kosala recette na biso ya dongo na biso. Natie nanga tomate te, donc biloko nazosalela yango oyo ndembi, ai, bitungulu na poivron na mbisi na biso tokotia na kati. Ai na biso yango oyo mbisi na biso yango oyo mbisi na biso eza mbisi ya njombo, eza mpe na bandeko mosusu bakoki mpe kotia mpe mongusu, mosusu bakoki kosala ne mpe ngolo. Nga vraimen mingi nalingaka nzombo mpo nzombo epanzanaka mpenza mingi te. Natie mwa ai na biso, pilipili na biso nakotia yango na suka mpo soki otia yango avant ekopanzana biloko nyonso ekokoma pilipili. Eza na bandeko mosusu bakoka kolia biloko ya pilipili makasi te, donc pilipili na biso tokotia yango vraimen na suka etia mwa solo ya bien. Tozokontinue toujours kokalinga kaka dongo na biso yango bamama bozomona ndenge nazokalinga yango. Nakitisi mpe moto na ngai po soki okitisi moto te biloko nyonso ekobima ya kozika. Soki biloko tu ebimi sola kozika donc esalaka vraimen kitoko te. Moto na biso eza na se, tozokalinga dongo na biso. Sikoyo nazoleka na etape na nga nazotia kibe na nga yango oyo nakozala na besoin kaka ya kibe na nga kaka moko. Pilipili na biso yango oyo nayekotia yango vraimen na suka vraimen oyo etia kaka solo. Sekele na biso yango oyo bamama tozokoma na biso leya na suka. Tozomona ndenge dongo na biso ezotoka vraimen eza na zei te vraimen mama. Ebimi vraimen ya kokalinga biloko na biso vraimen ndenge nalobaki na bino vraimen na ebandeli. Tokomi na biso na suka, naza sikoyo koservi biloko na nga na sani. Bozomona ndenge nazotia yango vraimen bien. Dongo na biso ebimi vraimen ya zei te, ebimi vraimen ya kokalinga. Na mbisi na biso ndenge totiaki epanzani te kaka ndenge ezalaki. Sekele na biso yango bamama bandeko nyonso oyo vraimen bozwi temps ya kopartage nange elongo. Nzambe apambola bino ebele bamama bomoni recette na biso yango oyo eza vraimen facile. Dongo na biso eza nango na pilipili te. Pilipili na biso totiaki kaka na suka mpo etia solo. Mutu ye moko soki alingi alia pilipili okokotia pilipili na yo mopanzi. Eza mpe na bandeko mosusu balingaka biloko eyoka na pilipili makasi, eza ça dépend na mutu ndenge alingelaka. Sekele na biso yango bamama bozomona nde dongo na biso ebimi. Nazotia yango vraimen bien na sani, eza na zei te, donc ndenge kaka na kalingi yango dongo na biso vraimen ya kokalinga yango oyo ndeko oyo olingaka dongo ezala zei te, eza ya kokalinga. Video yango oyo landa vraimen okomona vraimen sekele vraimen yango oyo dongo na yo ekobima mpenza sans zei, okolia yango mpe na kitoko na elengi nyonso tu. Sekele na biso yango bamama bafidèle nyonso tu ya MBTV, Nzambe apambola bino bamama to partage video. Eza mpe na bandeko ebele ayebaka ndenge mosusu ya kolamba dongo ezala vraimen zei te, sekele yango oyo. Donc to partage vraiment video ekozala vraiment kitoko mingi kosunga mpe bandeko mosusu oyo nano alia dongo ya kokalinga te azalaka na posa asala me ayebi ndenge nini na kosala te. Sekele yango oyo Nzambe apambola bino. Soki mpe eza mbala no liboso oleka na chaîne oyo na Maggie MBTV kobosana te kosabone mpe kopartage video. Ciao.